la chair ango na page oyo yebi ke mutu moko pe akoki ko bénéficier na émission na biso ya pokwa na lelo. En tout cas, sans plus tarder, lelo na elibiso nini. Lelo na elibiso eloko moko ya kitoko makasi. Oyo ezo sala mwa milinga milinga na ta oyo. Wana zomona lisusu she yambo. Ya nzamba pambola yo nzamba ya nzamba pambolo ya oza tout le temps wana ozo share be mission po mutu moko a pambola ma. En tout cas, ba notification ba réponse na bino bo répondre nga po émission lelo e goza mwa différent. Bo bando mona ka air moko na bando tala ka téléphone. En tout cas, juste ka po na ko yanola bandeko oyo. Bazo landa biso po ba msou bazo tout na ba question na kati ya Facebook nde toza na live boy. En tout cas bo s'abonner na zo répéter koloba ezaka ka help obino boko sala biso po tozo leka tozo kabola savoir obiso toza nango na bino bandeko oke msou pa ko hiko e bangote alors po na bino kolandisa ma ekoza malamu ko share ko partager mutu moko pe akoyi ko pamba mana émission oyo. Lelo toye koloba nini. Lelo na ye likambo na asibo moni titre na nga lelo. Titre na nga ya lelo ezali koma ko fabrike mask. Mask o ezali cash name. Alors na zuba demanda batu ebele. Na moni bazo yip sanga son. Na yipite regiso ko yiko jere son. Batu balobi son ezate. Sorry penza, sorry. Soki so ezali botalisi okay mama Isabelle alobi son eza bien eyambo ya eyambo kuna bongisa na telephone na yo nzambe aopambola yo son eza bien. Alors sans plus tarder le loto ola kisa cash ne o le loto zo somba to mona batu ba somba pourquoi na leki awa pona la kisa cash ne na leki d'abord ne miso o ya unique a son genre. Et ça là que mission moko fallait normalement na salango à part émission fashion. Mais n'a réalisé que non ils ont faire partie pe na kati émission ya unique à son genre. Parce que na kati unique à son genre to lobaki to bandolo bela ba don ba talent. Alors par la grâce de Dieu c'est que le Seigneur a mis à moi na maboko nanga. Alors ya on a préféré na koti si fashion nanga na kati ya émission o ya unique à son genre. Yango lelo na pona ki na zuka mwen loko moko eza nango basic. O mutu nyonso akoki ko sala yango na ndako. Pourquoi na choisir cash ne lelo? Parce que tozo somba. Nga mwen pe personnellement na komen na niveau na somba. Men na moni ke non eza pe dépense. Et puis batu bazo ben nga ebele. Ke mama mini edo biso sa ela biso ba cash ne sa ela biso ba eza pe na ba o deja na sala ki neti mama kumbi o kole kozo ba cash ne na yo ozwa ki chance wana na misale le liyo me ba o yo na salite en tout cas na ko sepe la bon landango awa na emission o yo ata soki o rate video landango apre li susu na ndako de meme ndengo za na life boy tango ko zonga landango vraiment bien o ko comprendre ango bien e ko za la facile po na yo ko sala cash ne. Pourquoi nazui est topic o ya cash ne? C'est parce que en tout cas ba mesure moko epesami do to bimi na biso toza de confiné men na se ya de confinement o ya alors obligation ezo ekopesama na si bande ko wala na ba information bazo yoka et comme na lié public en tout cas ba ozala vraiment strict ba ozala sévère en tout cas pona mutu nyonso esengeli ala ta cash ne na e. Alors que ma cache ne haute aux olata, ils ont un usage unique, ils ont un usage moko unique. Donc ce que là tiango après aux zongi au bois tiango. Alors toi comme on a ils ont malamu au costa la moita na fabrique, au salia on a fabrique, na on a tissu voilà, au salia on a tissu et quoi d'ailleurs au co se servir nango, au costa la moita ta mon côté, au costa la moyo moko nandaku, au costa na 2, 3, 4, 5 ozo se servir nango ozo sokolango otandi o repasser o latinayo donc na sens que poto to sakaka mibe ko ezo pesa melabiso tango nyonso ya ko sokola maboko ozana santerize nayo ozo tchana maboko gel nayo et puis o des gel nayo ya désinfectant o tchana maboko et puis cache ne nayo mais ezo koma vraiment e ko koma strict na balier public. Donc mutu nyonso na lier public avo kota na bis il faut za na cache ne avo kota na train il faut za na cache ne balier moko public et aussi comme que osa na parce que to bimi déjà population déjà et to fongwani.
Alors, yango na préféré qui na leka, na lobela lelo po na likambo ya kashne. Wana na pamboli nzambe na moni mama Rehoboth na line. En tout cas, privilégié partager mission Oyo. Maman, j'ai tout d'un toit à partager. Sœur Bélange, ma petite sœur propre, partager mission. En tout cas, Nzambe Akopambo Labino. En tout cas, excellence et cuisine, toujours excellent. En tout cas, vous partagez Nzambe Akopambo Labino pour la émission Oyo. Et ça, c'est juste pour nous occuper de la vie de la plateau. Na tiki boya kana sel la kabino parce que d'ailleurs na osala ngo déjà opi sanga 10 livres na cache ne moko ozomo na quelque part yonde mutu o perdre nga na o bénéficier nga na zume na ye nango na la kisabiso lelo na kati ya émission na biso ya unique à son genre donc na apporter likabo o nga na zana ngo don o nga na zana ngo nde tolobaki na unique à son genre tokolobela ba don ba talent ba témoignage. Les longs na yé pour na partager na bino o ezali talent nzambe atia na maboko na ngai. So ki pe bozana ba besoin mususu bo bando benga mami mitolingi bo elaki sabi so bo na oleka na olaksa bino po communauté e pambolama. Nzamba pambolo maman Antoinette partager mission ya bébé elle ozana en tout cas bo partager nzambe a pambola bino. En tout cas sans plus tarder avant to kotana nou penza na maman na likambo na biso ya ya kola ki sabino nenge ya kosa la cash ne mutu mususu akoyi ko minimiser ango mais ana mutu mususu azape na besoin nango. Alors sans plus tarder nazo che la bino régie ezo balancer biso vidéo moko ona sala ki na ndaku po bomona ka malgré na leka ki ango rapide po bozala deja na idée nenge nini ya kosa sortir po na kosa la cash ne yo moko na ndaku na lobi na maboko. Donc, na machine te, na maboko, donc, deni no koki ko balanse, wana régie, ezo balanse le biso, vidéo wana bota, la bongo toko zong après quelques minutes, pour to continue émission na biso. En tout cas, nzamba pambo la bino.
Après, vous voyez, au bandit, c'est quoi? Au tomba. Au côté, c'est un assez, mais le
Voilà, tozongi penza, tozongi na asibo moni, maske na ngana uto sala, bande kobo deklare volume sorry, tolongola ki volume pona linga ki na explique penza, nga imoko a aboyo kanga, men soko landi kuno moni ke, ozana nid moko lingos otu nangai, en tout cas, ba ofongola line, après même avant 10 minutes ya clôture na biso, oya koyi ko tuna motuna na epona aide enfin ke asala masque na ye moko na ndaku sans ke asomba oana ba usage ni ke asala batu ba étouffement oya fabrique d'abord eza bien et puis eza na double eza double na fabrique na ngokaka mais to che vigili na quantité donc so ozo respirer o sentir ke oza à l'aise par rapport ke non so sombi masque o tozo la tozo mona ngo sentir lokola étouffement parce que ngamo na sali constant na ngo ndenge na zoe sabino yango moni na ye pona tali sabino so moni ke oza na demande tangu line ko fongwama benga ngai na ko expliquer yo par rapport ya masque oyo na sali lelo na sali na ngaka moko avant to banda meza na ngo na ba sorte ebele okosa la masque ya triangle okosa la pe marque o eza lokola c'est lokola moi diagonal boye musu c'est ça lokola donc eza ka ba sorte ebele. Mais nga na préféré ki oyo po eza facile ozwa mesure te. Donc eza kaka partie ya usage moko ya ndaku na yo nde ko permettre yo o sala masque. Yango bo landanga penza bien na bokebi na ligina tali sabino ba usage nini oyo ko iko utiliser na kati ya ndaku po e permettre yo o sala masque na yo oyo ozo lata. En tout cas na omo na ba gente na omo na bo cha ba gente bozo chaba j'aime te bo like te bo lingi na bino te na tika na ngai na sali mabende na yo la sabino so bo bengi ngai na nazo charge masque moko na ofuta mo 10 livres na mutu na ofuta mo 10 livres do so na ko kakola mutu ya 7 livres to mi balé 15 livres siko kanisa siko nga na ye na plateau pona expliquer bino for free bo pesa ngai loko te mais so bo chenga ta moi j'aime bo like bo cher vidéo et quoi de biso nzambe a opambola bino sans plus tarder bota la vidéo na zo sala soki na kokota na makomine Ecclésiaste 9 10 Bible zoloba tout ce que ta main trouve à faire avec la force fais-le donc onyo so maboko na yo ezo luka e sala onyo so maboko na yo ezo luka e simba na makasi nyonso sala ngo do ezene loko moko te oye koki ko epate yo do yone mutu fo sala effort oye epate makambu nyonso na vie do maske oyo eko limite yo te do zana droit o sala ngo mama surtout o save mbongo makasi na ndaku meme pona bana nzamba pambola bino bolanda ba video ona ola kisasiko eloko ali boso na nina loba avant bando sala masque o lingi ozana need nini eloko nini oyo lingi donc on dépenser même 10 livres ya pamba pona ba materiel na yo oyo ko sala soki ozana mona nda kute alors eloko ali boso e koza malamu ozana na fabrique na yo ozana tissu oto bengi fabrique na anglais to ebi yango biso nyonso tissu oyo ezo ko exiger na ngote couleur toni non il suffit kaka ezala coton ko sala pena nylon te po nylon air moko ezala mabe mona ndenge ozo toka e ko sala o penza malamu te mais coton eza much better do eza mieux que ko sala nylon do sala plus coton so remarquer ba masque nyonso tissu batu bazolata eza plus coton po coton eko sunga yo eko ningana d'abord na nzoto te et puis eko tokisa ote par rapport ya soki tissu eza nylon so remarquer so lati tissu nylon façon ko transpirer na soko lati coton eza différent na si to e bien malamu alors eloko ali boso eza tissu ya mibale tango zu tissu na yo po tissu na tango osala ngo fuso za materiel oyo okate la tissu. Alors oza na ciseau na yo. Ciseau na yango. O nga na eli biso eza vraiment ciseau ya ba professionnel. Mais okoke na ata na pound shop. Ba ciseau mo eza na ngona mike po batu ba yeba apena e simbele ya ciseau te. Et puis o eza elo na ko batisa kolwa. Moni so sombi ciseau. So oza na ciseau na ndako. Kote o ya muke, ya mba tchara na musapi oyo. Na musapi oya munene. Okoti si bwe.
Oh ya koto ya munene ya wonde okotsa misa ezo dependre neti nga o eza pona misa pinyo so 4 donc na chebo e na pot pour tout son monde a aussi mbasi zo boy a aussi wa kota muke azo tchana na misa oyo ya munene non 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 do ba chaka boy ozu oyo ya muke okotisi musapi oyo et puis misapi onyonso ekotio abu donc ba simba sizo d'abord boy oza na facilité ya okata deuxième eza sizo na biso. Et puis troisième, il y a un bakisa open, c'est vraiment vraiment important. Pour n'attendre toujours ça là et loco, il y a masque, il y a élastique na yo. Toza na élastique ya bajar nyonso. Toza na oyo. Toza na élastique oyo. Yangoyo. Toza na élastique oyo. Préférez plus élastique à mouke pour essa la yo penza pas si nga na préféré akutu mingi omona oyo ya singa mais parce que na shop na trouva ki yango ezate yango moni na zwa ki kaba oyo mais oyo pe eza na ngo ça va eza na problème te oyo na belastique et loko mususu na on need oyo eza vraiment important toza na aiguille parce que masque on azo laksa eza fait à la main donc na maboko na machine kutu te donc soko za na machine ça va mais soko za na machine te kaka na maboko na yo toza na aiguille. Aiguille na biso à la main, aiguille à la machine, te aiguille à la main, to ebi on malamu, na che aiguille na ngayawa. So ki po lingi lisusu okoza na oto benga na lingala to ba finite yangoyo, finite ba pin yangoyo, oza pe na finite na yo. So ki o lingi oza la nango, mais so ki po eza vraiment vraiment importante parce que masque o eza nango domestique donc ko sala ngo anytime donc na biloko ka mi balemi satu osali na yo oko ba sape infinite oyo soko lingi a part finite oyo loko onde ko sanga te soko lingi lisusu eza epengle oyo to kangaka bo tal boye ba role nango eza ni na kati ya masque oyo donc na che biloko nanga o na pembeni après. Ce qui peut lingi les susu, au cause d'un mettre ribon, et ça on a pas un choc. Oh, écoutez ça quand t'as pas un masque été. Mais maman zalaka na ona ndako. Oh yo, c'est très important. Même na émission ya maman Nicole ya santé. Bah oh, nous on se trouve linga to perdre bah kilo. Cause d'un mettre oh na ndako zalaka important. Solo biki ah moi oh na ina travaille vraiment na konda tali bumunangai. Oh zwaka mettre riba na yo mona ndako. O tchena liboumou, o mesure, o yebi ke, ah bon, ça va na souki na 95, na pandana nou, régime na ngana tala so na okita na kombien. Moukolo yo me ka mette riba, o comprendre, soko kondi, o yeba mona mette riba. Por o konda, mousse za la rezo konda, sa biso kakawa, me ato o konda te. Wane za vama maka mama Nicole, na lobi anka en passant, utilité ya mette riba. Moutou mousse soupe, ngana tonga, koko za moussika. Mama ministre langa eloko boye. Oko kipe koya na nda koute, na zo dirige o kaka. Ce qui met un riban à l'aise, au cas où on va nous prélever ma mesure, na coco, la qui s'est même na musika. Met un riban au yo, mais ça n'a vraiment inid ma casse à ouate, mais la qui s'est en au kakapo et soumapé maman moko. Voilà, tu as un singa na biso tweed, tu as un singa na biso singa et dépend de la couleur et l'eau aux anons, mais au esa base plus, et ça la ka noir na pembe. Yango oyo po noir et kenda kané loko nyonso tout ça c'est ça mon multicolore et puis na pembe za la na problème te to ça na singa na biso o esa ka juste pelote nanga po na ko tchaka ba pende nanga po na danger na ban na banda donc pelote za ka mo éponge moko na ko tsaka ba pende nanga juste po na sécurité na ndaku mo na ko ni ata pende to benga ngo na français pelote. Alors à part yango na zola ki sali susu ba mesure ba size ya cache nez o ya forme o na zola ki sa oyo forme oyo na boy na pesa bino na ba mesure tellement tantôt boko za ba apprenti boye biting ko zo mesure na ngo pour former cercle tant susu o kokate mais na ndaku kaka talaka ba sani na yo oyo lelaka ba sani ka o ka to lelaka ba servir na biso kaka. Ozo mettre riba na yo o comprendre que ba sani wana za ba mesure ya ba profil na biso sani oyo mesure nango eza 11 inch donc 11 inch oyo
11 inch na centimètre, je crois bien cause à la ba 11 inch cause à la ba na centimètre et ça ba 28, voilà, 28 centimètres. So na zolo ba inch en tout cas comme ça na ba anglais, ba ça la ba mingi inch. Mais ba ta ba francophone kuna ba ça la mingi ba centimètre. Alors so romoni que vous allez facile au ça na centimètre. Yebaka ke no sani oyo eza na mesure ya 28 cm o sandeni ozuka metre riba ozu sani na yo o cheboy o comprendre que sani eza na mesure ya 28 cm oyo sko 28 cm oyo eza pona ba adulte oyo bazara mo elongi ya ko fongwama akoyi ko sani la sani oyo ya servir oyo ya donc 28 cm 11 inches oyo. Alors, tu vois, sani sutu, sani oyo, oyo, et ça mesure ya 10 inches. 10. Et ça na 10. 10 wana, et ça à peu près 26. 10. Parce que inches, et ça la différence, il y a 2, et ça 2 centimètres. Inches, et ça a 1 centimètre. So, ok, et ça na inch, 1 inch, et ça na 2 centimètres. Donc, oyo, et ça 10 inches. Donc, mettre va 26 cm. Il y a un moment important, c'est que tu as mettre ruban. Si tu as un ruban, tu as mettre short pour la fesse. Oyo pe, et ça, c'est pour les adultes. Les adultes, ou les alliés, et nous, nous avons un peu de temps, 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 nous avons 10 inches. Après, oyo avons oyo, oyo avons oyo, oyo avons 9. Eza 9 inches, eza 9, eza 9. Oyo eza 9, 9 oyo, eza juste mingi po na bana, bana mo ba adolescent, ba teenager wana ba kozwa oyo. Oyo ya, ya 9. Na yesu na oya muke, oya muke oyo nde eza 8 inches. 8 oyo eza neti ba 20 cm, po 9 oyo eza 23 cm. 10 eza 25 a 26. Oyo eza pona bana bachado. Monika oyo eza sutase. Monika oto chelaka. To chelaka ba tas na biso boy. Yango sutas oyo. Oyo eza 8 inches. Siko ko sa nde nini. Lelo to osa e la plus. Ba maske na nanyo so na sala ki yango. Na sala ki yango na oyo. Na sala ki yango na 10 inches. Oyo eza na 20, 25 à 28 cm oyo na sala ki oyo. Et puis à part ça na lo bali susu et lo ko susu eza important oyo okoki ko zanga te eza cré oyo na zuna ngeza ka ba cré auto sa elaka na nda ko po mutu nyonso eza na facilité ya osomba ngo na pound shop eza na ngo 1 pound à part que eza ke belé na 4 à moi carton. À part autres, on a créé tailleur, mais na bosse ni koya na on ezapenda spécifique pour na ba tailleur, pour na ko ça et la mettre ça et la na bisope oyo ezana on a problème te crêpe oza nango obombi maman maye les femmes sages oza na biloko na on a ndako et ko permettre yo o sali masque na yo easy o pesipe moi na moko oza na mi balé mi satu na ye abombi na ye siko problème ezabo landa. Malgré bolanda vidéo mena expliqué bino kaka ndenge nini na okoma na niveau ya kokata ngo na maloba na ngapo na expliqué biso na chameta ribala ngana kingo eza malamu penza lokwa momesa no na zuit ici tisi na yotango kozwango OK par exemple na coin ya tisi biso to benga ngo edges do lisière edge anglais baloba mais na français to ebi ango bien lisière o moni lisière na oya tisi ndenge zali ozui o gumbi ango boye na si bo mona ki ona video mais ana ngina la tsaka ka ngamoko ozui tisi na yo o gumbi na moni bo sepe la terre na moni emisio sepe si na obino terre. Nzamba pambola bino na moni bo sepelite na zui tisi na nga na gumbi moni na chango en deux na gumbi yango en deux boy
pour e permettre ngai ezala na doublure au lieu que na kotisango otobenga na français vigiline interfacing au lieu que na kotisango interfacing na kotisango doublure t na kotisango vigiline t pour ça la mon makasi non vigiline wana e kosala yo étouffement e ko étouffer yo makasi penza. Alors ya mwana osala ndenge nini na zui sani na ngasiko yo na zui sani ko tchango na sens ya boete la lisa sani na yo. Eza vraiment easy na ko aider maman moko papa moko même ba papa bazar na bango touche à tout ba ko sala ngo ozo sko sani na yo o to loba na ki kongo bubiki e do bubiki o balusi ya ngoboyi o cheli kolo a maman nasi to wanda luka ko sala na na zo mona ote na line maman nasi ma vu na omona ote ko yako tumsanga te maman mimisa ela na cash ne na osala sous terre na zo laksa mutu nyoso a o zwi sain na yo o bubiki ya ngoboyi nzamba pambola bino alo zwi kre na yo o zwi kre o bandi ko landisa kaka tout autour ya sani wana. Obandiko landisa kaka tout autour ya sani wana. Ozo landisa kaka tout autour. Do open is a easy way. Ponga na osala ngo na oteka ngo mibale 15 livres. Baba cash ne o. Siko na opesa bino for free. Alors fo bo like a même émission. Bo partage pe émission. N'est-ce pas? En tout cas, nzamba pambola bino. Ozui kre na yo obaloli. O tourne ka na kre o na laksa ebiso. O tourne. Ozui olongoli na yo. Na si so bo moni bien, bo mona peza, e sali bi so ronde. Nga couturière na zana facilité, nga mona créer ronde na nga, bo ebi de totana na ba classe, na ba kongo, na ba école primaire, bo ebi kosa la cercle, o sali plus. Alors na moni ke eko compliqué ba ndeko, oyo ba zake non, ba ebi ko tongate, do eza facile. Kaka servir na yo lela na ndako. Ale ozu siko yo, sizo na yo, ndenge to uti ko mona kuna, me awa nazo luka na kata kaka, juste po na, e ede mutu moko a comprendre, me ba oba koti biso na, ba koti na reta, boko zonge la emisyon na ebandel, boko mona video, ya ona sala ki deja na ndako. E pi soko zo kata tisi, chaque fois, surtout po na ba apprenti, ko linga kako tombo la tisi, bo eto banju ko kata. Te, wana o bebi sa, so o tombo li tisi zo kata, o comprendre que ma mesure na yo ko sala sous identité ba kata ka tisi ba posa ka loboko ta main gauche e vandi na tisi o eza cours mobimba na opese parce que boende to la tsila ba tu musala o zui loboko o vandi si na likola tisi wana lokolo kangi yango o luki siko point moko place e ko permettre yo par exemple o banda ba banda ra toujours oko banda te boye de gauche à droite te au moins ko sala gaucher mais soza gaucher te ba bandara toujours na droite ozo kende na gauche ba katare lamba bon au moins ko sala gaucher na so préciser bien awa na ozwa na sali boye pour permettre ngana zo sika na zo bandela parce que na sana studio soza ina ndaku na ngana tele ma mais so na tele mi caméra katanga mutu do bo comprendre hein. Na jusqu'au loboko na nga lo ozu loboko na yo opposer likolo tisi wana pour permettre et garder ba mesure na yo identique na bandio kata ah, na zo kata kaka juste pour na relaxa biso ndenge to sala ki na video mais eza déjà kuna boyebi bien sorry penza awa na za na nga na studio. Donc au moins on a bien pena sur otali na studio au comprendre et loko nini oyo na zo ba na kebo e parce que na za na studio moyen na tele mezate mais ba kata ba uta rande na droite ozo kende na gauche mais bo comprendre nga parce que moyen na sala ba mouvement ya ko tele ma ezate ya mozo mona air mona zo zwango na gauche na zo ke na ona droite mais eza kour mo bimba penza. Ok, voilà. Na si bomoni
cercle nanga ya ngolo. On a zola kaka ka juste pour na bo comprendre mais elle qui déjà na vidéo bandeko ba koti retard donc soki osili si soki misu esili zonga lisusu ne bande ne ko comprendre ngo bien soki posa na lakine benganga na ko expliquer au jusqu'au cercle wana ya sani auto posaki au fold ngo donc au gumbia donc esa doublé hein. Donc ça double. Oh, ils ont représenté ce que le masque non, le tissu n'ayant normal. Oh, ils ont représenté le col à doublure. Donc lining n'ayant. Oh, ils ont le col à lining. Oh, ils ont le col à propre fabric. Donc, nazi si koyo na ko gumbango en deux. Na gumbiango en deux. Yango. Na gumbiango boy en deux. Ce qui est en train de faire, c'est qu'on a fait, on a démontré, mais on a utilisé un awate, on a bossé parmi les instruments, on a conseillé la cause de la fierté. Ce qui est en train de faire, c'est qu'on a vendu ce faire, on a repassé dans les milliers de places, on a gombé les gens. Le monde est tout ça. On a gombé les gens. On a sonné. On a gombé les sous-sous à la gauche. Ok, nango na droite, au luki milie moko wana, osu le souffert, au repasse koto yo li susu, au repasse pena nyonso, au sentir pena fabrique na yo e komi a plat. Bon monde na sali. Outa ben an ate, ma mimi tonye la na maske, wana ou fouta 20 livres na maske moko. Loba ke benganga mamimi na kangami koto na sala ndenge nini wana ndena olaksa yo mais soko ye poko tela mbongo ye bako futa 20 livres na masque moko pona ope sa bino ya ofele ya ngolo osala ngo ekom lokola monde beto to sala to kangaka soki li papu soki nini mo ni ndenge komi donc na gumbi en deux boye après na gumbi sou bese lokola en 4 siko ko sala ndenge nini sori na kita faire nanga aux ciseaux. Tant aux ciseaux, ma place on est vendu qui peut bien à faire au bandeau 4 ans. Au 4 ans, au 4 ans, le bosso. Ah ouais, non, mais le bosso place au moni. Ah ouais, ils ont plié. Ah ouais, ce qu'ils ont plié, c'est pareil. Au bandeau, ils ont plié à moko. Ko fungola ngote ka ndengo kati bongo otike onka ka plana mesa po obebi sa ba mesure na ngote awa na ola kisaka juste po na ko le kaka me bo mona ki ya ona video me lokola ba na lo bate na video ya ona linga na expliquer biso après o kati li susu ba les deux pluir wana yana ba la mo koto po bo mona bien o kati li susu plier oyo boy tala ba forme au commune en ozala loko na 8 moni de komi au monde de komi nzamba pambola bien asi bo landa nga malam penza au monde de komi ba morso siko sandeni ozu morso oyo otandi na se parti o esala courbe chango liboso na yo boye ko chango na boye chango liboso na boye parti oyo. Ah, on a 4 ans, on a fait un tour au Macaste, mais pour comprendre tout ça dans le studio. Aux yeux, sous parti, sous moi comme sous, et ça la boue, le col à moi parasoleil boue. Yango, au sanguissa, on a moninga. Tant aux autres sanguissa, sur aux yeux tissus, on a ini boueté, on a tissé, tu as ma fleur, on a l'axabu, on a zanango. Make sure, on a un endroit dans un verre. Un endroit, on a côté de bien à Kassima Malam. Un verre, on a Sima Mabé. Ozwa sikoyo li papo mususu susu. Ozwi susukoyo na li papo oyo osangisa moboyo. O comprendre ozana ngo donde to gumba ki tisi wana to bimi na ngo lokola 1 2 3 4 multiplié par 2 et c'est le quoi to sana 8 parties. O ba benga do balaise 8. Yangoyo de li susu yangoyo. Eza vraiment facile penza. Na ekaka po na 16 livres ya mutu moko na ndako.
Oye lisusu. Oh lisusu. Moni, eza lo kwa to bine. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Moko mi bale, mi satu, mi ne. 4. Alors to sala nini. Awa na laki sibi. Ale siko ko sala ozui o tchena na pembe. Ozui tonga. Awa sori. Fona koma na linette. Pona omona bien penzate. Noir na tonga. Sori bande konangay. Awa koma makamba linette. Sori penza. Ozui tonga na yo. Tango ozui tonga na yo. Tango ozui tonga na yo. Okoti si ozui singa. Tango zo kata singa na yo. Parce que osala ngona maboko osala ngona machine te ba point de piqûre ya machine eza différent na ba point de piqûre ya maboko mais mutu nyo osala couture ayebi ba prena kabiso même na classe ba prena biso point de piqûre ya machine mais osala ngona maboko omuna pena muta tongi lokola tongi ngona machine mais atongi na machine te atongi na maboko ozui fil na yo moni fil thread na yo osali boye. Après, au sali moi moulaï. Moulaï ma caste pour le col à moutaza apprenti à ebando kangama. Au sali ma zita. Yo zwa kaka moi moyen. Au sali boye. Moi, au commissaire moi, mi balé. Au tchepe na moi moulaï nan boye. Et puis, conseil na opé sa biso. Kolinga ko kata singa na mouno kote. Ka eza vraiment déconseillé. Il faut ko kata singa boye te. Ka, non. Il faut zwa ka chaque fois ciseau na yo. Ozui chaque fois ciseau na yo ozui okati bomoni singa na biso na chango double siko na osala nini na ye siko yo na koti si na egui menga si na koti na ananda na koti si na egui o balon o rotanga o koma lokola na 1 2 3 4 o koma lokola singa tango kangi e sali lokola 4 4 singa awa. Pourquoi? Parce que ton lingi est à la tif, est à la vraiment moi serré, est à la makasi, parce que ça couture à la main au kangi. Et puis ba maman, ko kanalizita, est à la nango le soute que soit banda ko luka o banda ko kangi sa koto gauche droite à pokan. So ko moni ko kate la osali bon, mais so ko koka. Ba sala ande nini, na lo mwana ba linette ezo changa mo bulo. O moni o jusko yo suka na yo. Ozui ka loboko na yo musapi bo chebo ozui singa monde na chebo na cheka boy après na ozo na sala ko na linya ona loboko na nga olo bo monde na osala na linya ona loboko na nga bo mbamo na zui na sala ko na zo la chango mbamo ta ona obenda bo na bendi bo pa e kanami na olizita so moni pe bo yo kate osali ka normal de toka nga mazita de po afrique moni school na ina nga na zana ngo tonga na nga na zana ngo mais na préféré na laksa bino ngo sko na tisi ya fabrique o deja sina na misaela ki deja ndenge ni na otongela ngo po o ezo sala ngamo mke mo lili na si bo moni nde na lobito otongela na jusqu'au tisi oyo sorry penza voilà na jusqu'au tisi oyo na préféré na laksa bino na tisi oyo na si bo moni o la kata ki ngo deja na ndako oko sala ngo na tisi na yo boye lamba e ko déranger yo penza te e ko sala kutu malamu koleka e ko sala penza malamu na si bo moni bonde ngende esko awe za mie po bo mona bien monde na ndenge za lisko na sala ki ndeni na zui tisi na nga la zui tonga na nga sore na chango singa o bandisko ko tonga tout autour awa soki po moni ke misu na yo ezo simba penza te. Calcule la mise na yo zo simbate au cause wa mettre riban na yo otali olongoli ka 1 cm au zu mettre riban soki olingi mais za vraiment musala mettre riban te wana ko sala ngata na maboko au zu mettre riban obandi ko zo créer na yo ozo tcha ba point 1 cm 1 cm 1 cm 1 cm 1 cm après zu osali ngo lokola rendre osali ngo ba 1 cm wana o tracer ngo boye. Bon monde na sali na zui cré na tracé et au faciliter yo mutoza apprenti oye bakeno na zo balance na zo kende bien na courbe na ngai ale okozwa sko tonga na yo chaque fois ko simi tonga o tonga
babanda otonga likolo boyete non bachaka babanda singa na se na bandi boy na se ozwi tonga na yo oche na se lizita no leje za ekangami bien après ozongi sima okoti susu na liduswana tango ko bimisa ekangi mbala moko ekangi yango apo bandi otonga na si kotonga ana olaksate po na tana biso penza obandika kokende malembe malembe otongi kube o esili ngasi na tonga kiyo nanda kupona kufasilite apre na ye na tongi su kube ya mi bale esili siko na osani tamo na sisi kotonga na zui na fungole ya umonde ekomi umonde ekomi so yi bozo komprendre bo yebisa nga ya please penza po na komprendre ki na yeba ke bozo komprendre kamen monde ezali apre ozwa ozwi kote o otongi o chango na se ya mesa o chena sa mesa ozwi lisusu oyo kote msu otonga ki wana sikoyo oya kote a bien o chango ezo tala boye kote a mabe oyo yango ezo tala yo boye nelongi o sangi sisu wabe ngango l'endroit sur l'endroit. Donc, côté à ma lame ou na côté à ma lame, ou ça, si qu'on n'y au kangi, c'est à mon boy. Yango mouen na lobi, soko lingi épingle technique, ozu yo tobe nga na linga la finite, na français tobe nga ango épingle technique, pin, ozu pin oyo, ou épingle na koutir wana. Ou mouen de na sali. Eza vraiment easy, eza facile, ba mama na nga, eza facile. Donc, ba oba koti reta, ba landa na video e uto leka ba o comprendre. Bo monde na sali, bo monde nge za. Bo monde nge sali. Ale o bosala sikonde nini. O monde susu awa li susu na koto yo. O monde ekomi. Eza na mona ba forme ebele ya mask. Menga na prefere oyo, parce que o kalkile mesure te, zwa ka sani na yo kaka. Zwa ka sani na yo nde na lobi sani ye eko ede yo po zwa rondre na yo ya ya fas na yo ozwi susu oyo oche boye moni o sali boye so santi o monde ekomi donc o koza pe na facilite parce que biso na couture ba apre na biso nyonso o koza na ferte yango moni presque mingi ba couturier ba tika manzaka. Donc manzaka na yo ka eko repasser loko. Donc zwika manzaka na yo obandiko tcha obandiko repasser, o repasser, o repasser. Donc nete manzaka zo pesa mo forme na manzaka. Deux ans repassage mobimba mutayi couture o ya tanga couture ayeb makam na zo loba. Manzaka na yo ezo bongisa ngo kaka. Bomonde na sali, bomonde na sali forme. O nana na tongite na sala no forme. Yo oyo za na difficulté tam susu yako manager okoyiko epengle ango na coin. Donc o epengle ango couture sur couture. Momoni couture sur couture na epengle. Après o sala nini ozwi sikoyo tonga na yo. Tam ozwi tonga. Tomoni na chena se po bomona bien. Oko tonga sikoyo tout autour awa nyonso avant o banda. Momoni okozwa crée na yo na coin oyo. Na kwen awa, otiki mwa 1 inch, moko lokola mwa 1 cm, le mou 2 cm na yo, oye sou sou koto yo, otiki sou na kwen, po e permettre yo, tan oko kangango nyonso, plas oye ko permettre yo li dousou, oye ko balole lango si ko yo na kote ya bien. Na evite so bozo komprendre, na evite Isabelle Basende, pou na ozo komprendre makam na olo ba, eh? Maman Léonie, ozo comprendre, ya nanou. O comprendre ma kam na olo, o azo comprendre te akomi message. Alors, o tiki mwa li dousou mou ke li kolo awa. Na lingi vraiment to zwa tan e bele te, po na ko contourne na tonga na biso, o bandi sko ko tonga, o bandi na point place to tche, to tiki mwa reserve ya li dousou mou ke o bandi o tonga tout autour. O contourne ango tout autour nyonso. Tango okoma na suka, bo omona ngona video, okomi na suka, ti na suka ya awa, oko balo lango. Ozwi siko, liduso muketo tiki ya muka eko permetre biso eko baluka. Naza si yo nako ona kisa na mususu ezali awa ya mwa na masana ki, nako balo lango, bo omona kaka, bo omona kandeni na so balula.
na sala ki yango deja po na tana biso na studio bo monde tozuo ya noir obandisko yo ko balula ngo sikoyo obandi ko balula na si bo mona ki yango kuna mama kana na maboko na okaka do ezana ngo kutu okonduka kutu midi 14h okonduka kutu teke o luka soki ni na ngo luka donc kaka na maboko na yo ozo sala masque alors ozo balula na yo ozo balula na yo obaloli o sepeli tena emission ango obaloli sore penza na bungisi batu na ngai place na zalaki quand même fona yeba nini bozolo banangai voilà tozongi nzamba pambola bino omoni na baloli eza nango easy soko benga na ufuto 20 livres na maske moko benga nga kutu na mama mimi na sala kutu nde nini bien na kangani meko benga ngate na tongelo maske na otonga ngate ubio pesi nga 20 livres omoni nde na baloli déjà ezo pesa nga déjà muke déjà bozo mona déjà eza déjà na moi forme eza déjà na forme omoni na chi et ça déjà na forme so na bina mekango déjà na forme na lokou na chelastique té mais boko to la déjà forme hein au moins déjà forme na au moins déjà forme zo pesa na do yango moni so o chebo o silici o zu fer o van disipe na fer na yo tant o zo repasser o zo fungola ba couture ozo fongola ngo pena ovandisi fer na openza bien ovandisi fer na yo penza bien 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 ovandisi fer na yo esili na ngo tango lo sili sa oyo comprendre que epesio déjà tango lo sili sa epesio déjà forme ya bou mon na zongi na tisi oyo pona boy tisi noir na zo mona pena bien te na studio o sali boye omoni tant on repassait déjà na bombina no kota belastique pona fona présenter binonde ni akocha belastique moni o sali boye o monde ngeza donc easy o moni ezu déjà na forme na nga déjà ya zolo na nga déjà si ezu déjà pesi déjà maintenant no tie élastique té alors soki to sili si wana sikoyo to komi siko na étape nengo sali boye o repassé ango bien évandi na ngo wana to komi siko na étape ya élastique ndenge na présenter ki biso pona ba size élastique oyo ya adult oyo dit ya ona lobaki importance ya mettre ribbon ma mesa na 1 pound musuku bateka ngo mibale 1 pound na pound shop importance nango eko aide yo pe kaka pona émission ya mama Nicole ya santé pona kokonda donc après une semaine mekaka libumu na yo après une semaine, mes caca poitrine, mes caca bassin, partout zo meka, on comprend que nazo diminue à partir ya mettre riba oyo. Kola na miku ateke laksa oke o diminue. Mettre riba est important. Ozui, mettre riba na yo, o baloli yango kote minene yango to benga ba inch, pour na e facilite yo, o mesure pour na mukolo elastique na ye, élastique à mon colo est à 8 inches. 8 inches, wana est à le colo à 20 cm. Wana kaka pona kota litoi moko, 20 cm. Kota litoi pe koto yo, 20 cm. Soko kati l'élastique na yo, 20 cm, 20 cm. Yango yo nasi na kata ki yango deja po, nasa na facilita o presente biso. O est à 20 cm. O est à 20 cm. Est à pona mi colo. Pona mwana, pona teenager ou mwa yaya pousani, o katelie 7 cm ya elastique. So boko koma e ozali sungi. So po moni ke o bosani benganga ou bi otali na video e ezak wana kati. 7 pona teenager. Mwa jeune garçon ba na biso ba adolescent wana o chelie 7. Mwana oya muke o to bengi child, mwana oya muke penza, ba na biso amike, o ko chela ye 6 inches. Donc 6 au long li 2 ya mukole za 8 teenage za 7 mwana biso ba na biso mike eza 6 après esili na ngo ya moni bomoni masque oyo ba elastique oyo masque kocha doublure na kati te parce que
tissu déjà esa mi ba le moni esa déjà doublé déjà ndenge to katela ki on a baki ko fold ko gumba tissu après si ko soko chebo esili o sala nini o moni coin o place to tika ki to bimela to bimisela ki place to tika ki to bimisela ki endroit côté o ya bien ozu o gumbi a mon ke après gumbi li sou soit à moi 1 cm na si bo mon attendez na gumbi yango. Tande na gumbi on a moni bolembi o gumbi yango après ozu tonga na o ya maboko nyonso to sala ngo kana maboko ko luka na oto mami mina soba machine soki po moni ke o sepe na oso machine na yo o ye ko nanda ku se bon mais o ezana ngo kaka un masque fait à la main donc na maboko kaka ozu tonga na yo nde na lobaki o che donc na bandi na boye na se na che place wana bo mona ndenge za botala nde za moni na tiki mwa donc eza lidusu moko na tiki na kati wana na gumbi coin wana na bandi ko tonga ngo na tongi ngo malamu malamu o sentir penda o tongi na ola tsaka ka mena za vraiment na taya ko tonga ngo vraiment te so ko tongi ngo o comprendre eza na espace moko etikali wana espace moko lidusu moko etikali o baluki susu kotoyo o gumbi lisusu mwa muke 0,5 cm apo o gumbi lisusu na 1 cm na 1 cm o moni nde esali biso na gumbi o senti ke na kote gauche mwa tout ezali kote droite pe mwa tout ezali o yeko permettre yo o koti sa elastique na ona kati donc o tongi likolo a eza vraiment facile pe na facile so yenga na futo 20 livre na masque moko. Donc o yate salango yo moko na ndako. A part kaka mama kumbi malosa mtazwa ki kado na ena misaela ki e deja ba maske. Mama lola kaka. Le reste bo landa kaka. Moni otongi pe likolo. Estili nango. Donc so otongi o mona ke non. Otongi likolo awa etongami. Après o jusko moni utilite. Na ebi sa ki biso ya epengle. Epengle na biso o eza. Très important maman tana sake zanga te epengle zaka très important ozu epengle oyo okoti si na coin elastique na biso bonde na che mochango na coin elastique okangi yango na mutu wana après siko okozwa elastique wana mon elastique oyo na lidusu wana ototongaki bobonde na sali ebimi na coin wana apose elastique soki omoni ke non ezana deux systèmes mususu ko kanga no kalizita na ona maboko penda pa okangi mais soko lingi pona po sécuriser ngo makasi ozu elastique na yo okangi se ona somi balé boye ozu aiguille otongi elastique wana eza nango facile eza vraiment easy otongi obaloli aiguille bwe na seli susu o matisi likolo soko zo tonga ozo make sure moni oto benga ngo loop mwa libuswa singo etika la kakosili sa ngote ozu aiguille okoti si na kata loop wana okangi yango ndeza na terme ya couture do lokwa lizita okangi lizita do tokanga lizita bongo ozwi lisusu che lisusu la sign tu asuka o che lisusu na loop wana okangi après okati na yo yango onde sali osiko eza ya adult mais elastique na conseil mutu mususu asana pleine longi ya mulai makasi soko mone longi peneza ya munene makasi okokino pe ko baksa centimètre elastique po esere yote awa esala opacité po ezo sala rapé pasi o moni ona place ona tongi o baloli yango o baloli ozu osali vraiment de tomie ekota na kati ya place ototonga ki wana valeur wana totika o moni kota propre ndetika na laksango bino na ovo mana sala ki na ndaku
Voilà. Omoni yango. Tozu ozuskoli e oyo mono totongaki okotisi yango na 4 awa. Omoni. Masque silena. Mwonde la sali après na ozwa masque nanga. Nga na sepela na forme oyo pourquoi parce que ezwaka mwa forme ya zolo ekiti. Na si bomoni po mwa ina chana sima toi na mate kitamba na ya okwe ya ngapamba. Omoni nde na che. Donc voye, okoti si maske na yo, omoni nde na che, okoti si maske na ona litoi, easy. So bo sepel na ngo, bo cheli nga mwa ba jen, bo like video yo, nzamba opambo la bino. Apre, ozwi li sus oya noir, pe na sala ki na maboko. Omoni. Donc au Tchernobyl. Donc si vous avez un bien, vous avez un masque. Donc ils ont un easy, mais propre. Quand vous avez ça, vous repassez un peu sous bien, vous repassez un peu très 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 bien. Ce qui peut être un peu de soin, c'est que vous avez un peu de bonté. Soko sisi même soko to sala ngoko meka meka tenga na sala ngoko parce que nyo déjà na sala ki nanga na ndako ana eka pona démontrer ozu yango pe osukoli yango nanu avant o bandolata ngo parce que weza nango fabrique eza nango elamba osukoli yango kanyo sokola ke lamba na o tremper nango na mayi o che savon na ba savon ka to chat to sokola bilamba eza nango konika nikebele to beka mo ba salité ba parce que o simba ki yango na maboko o bandaki kosala ngo salele yango na moyen musuteka na moyen maboko donc o clean nango o sukoli yango o tandi yango place sorry o tandi yango place o tandaka bilamba na yo après soki kauki o zui suko faire o zui faire na yaki na faire na biso o repasser bien o repasser bien à faire allez nde o koki kolata masque na yo. Olati, eza na mo easy penza, po na kosala mo. Soko sepel na video na biso, o like, o share, po mutu moko pe a beneficie na ngo. Bible zo loba na biso nene na loba ki ne bandeli. Nyonso oyo, o tuve ke o sala, na makasi na yo pe na maboko na yo. Sala ngo, ko ezite te. Koza la kate penga mimi, mama mimi se langa bwe mami. Non, neti ba o eza nango facile à faire. Tozo ye ko la kaka, ba ye ko la kaka. On apprend toujours. Biso pe to ye ko la ki lelo to sala. Nga na linga ko la ksa wak musala. Na linga la moutu pa ko olo balanga ke mama mimi na oya na nga o la ksa ngay. Na ko la ki sa yo eza très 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 important. Na ebite so reje ko fungo la biso lin, so mouta zali a monika ko benga. Pona a tout na question te loko moko o comprendre te na mo ta moke to tikal na ngoko ko benga en tout cas na ko répondre bino bisika bizwa mi bino nzamba pambola bino en tout cas line za wana bo benga biso o nyo so moni ko sala na maboko na yo ko hésiter te masque na biso ango na sali so po moni la kinezali inbox ngai landanga inbox so la na mama mimi na sala ngunde na kata ndenge nini me na ebi ke na la kisaki biso toza na sani oyeza ya bana biso ya batini cha bana biso mike oyo na lobaki eza pona bana biso penda ba cha bana biso mike sorry ona lobaki eza pona mikolo me mikolo bazalaka aza elongi na epenza mwa vaste penza makasi. Allô maman, bonsoir. Au Beni biso wapi na kati ya émission Enika Sonja. Je love you so much.
Thank you, Mama. Olanda biso na emisyon kasi tokati. Ouais, nzamba pambola yo, Mama Benita. So repesa 20 na o sava na sali. Parce que on a salaki, ezaki demande ya papa na biso moko Roger, mon bala mama biso Lola, senga ki ngao telma tumisa nga ming na bite na sali la e. Mais na se décida ki en tout cas na o sala ba masque ya kote kate. Mais na koleka na Venix TV. Na prendre mutu nyo sa a sala na masque yango moni na joie ki plus na oyo eza nango vraiment facile par rapport na pesa mutu bando kalikilaka bando sala boete na yeka na sani muta comprendre na mbala moko en tout cas bo benga emission na biso kalate to koma na biso na suka bo benga penza to koma na biso na suka emission na biso nzambe a pambola bino oya moni ke mwa difficulté zali to ko inbox ngai na inbox na ko répondre na ko expliquer yo mais eza vraiment facile à faire eza nango facile à faire na si mama na si o comprendre nga malamu na masque oyo oyo ko sala masque na sali challenge oyo ko sala masque ala ki singai na otongele libayo fele et puis son amoni o cheraki mission oyo mingi o like yango mingi o commenter en tout cas na osala yo libaye o fele puis o like singa preuve penza ya masque oyo sali ozana cadeau pene ya libaya elo onyo so lingi o ata soirée ni na otongela o for free po osali o eza ya malamu penza ba mama to yekola kande na lobi nde bible lobi oyo nyonso maboko na yo e trouver que non e senge lo sala na force na yo makam na olo beza na Ecclesiastes 9:19 sala mo fele ko banga te e ko save yo kutu mbongo o lie ko kende o banda osomba na pharmacie 1 pound osomba yango 10 pona 10 jours 10 livres oh 10 livres wana mwa jia bana mwa map ezali mais oso ko depense kaka 10 livres to 5 livres kaka pona ba outillage na o ko zo no pe ata liputa mo na ndaku ya kalola takate me ya bien o sukoli yango okosa elamo pe masque ezaka te kosomba liputa sika non okosa ta chemise moko eloko moko lataka no soute mais tu trouves que eza tisi ya coton na lobi plus tisi ya coton nde yango osunga biso pona eflotaka te na nzoto po nylon eflotaka to soit eflotaka mais soit eflotaka mais coton ekokanga pe kozala bien tango ozo respirer e esala pe bien do yango masque na tiango lisusu omoni masque na uti kosala yango yo na sala na ba forme nyonso na ba couleur nyonso na sala ngo pe na noir yango yo na sala yango pe oyo na tissu yo pe lisusu na sala yango na si bomoni o na sala ki yango na ndaku mais eza nango travail moko ya maboko eza nango simple à réaliser en tout cas vraiment wow. Allô, au Bengi Bissoua, puis na kati émission unique à Sonja. Merci, na Bengi Bino, na Boston, comme on a dit, maman Nicole, na Tébéli, na émission Penza, et tout le monde a été en train de faire des témoignages, qui m'ont dit, na la Tissé en haut Penza, et tout le monde a la carte à la communauté, na Bissou, Dieu, et permet de Bissou, tout le monde a été en train de monter ma costume. Il y a voilà la tête, c'est la même, merci. En tout cas, merci Penda maman Nicole. Nzamba pambola yo maman Nicole vraiment en tout cas, sala na yo maman. Po soki ka muta bengi nga maman Mimi na lingi masque en tout cas opesa nga 20. Soki 20 ezate na sala te, po si na lekisi déjà 1 heure na nga awa po na laksabino. Oya obenga nga ezaka juste po ebisa nga ke maman Mimi na comprendre te na kangami. Awa na sala ndenge nini me oyo obenga nga ke sala nga masque na futa o futa nga na 20 o futa nga moko ka ko 20 livre pona bando sa ngol boso mi balé 15 mais moko 20 mais na moni to komi pe na souk emission na biso
En tout cas, nzamba pambo la bino bandeko balandi na ba support na bino bozaki tout le temps wana bozo share bozo partager bozo like. En tout cas, mon Dieu vous bénisse na nyonso akanisa la bino ebele bo continuer ko share ango po mutu moko ako bénéficier na ngo ko hésiter te soki laki nezali benganga na ko expliquer yo ndenge nini osala masque oyo atana liputa osola tana yo eko déranger na ngoyote. En tout cas benganga na ko help yo po sala oleko ya ko tikela na 20 livres na sala o pa monique non alinga ko tikela na ka 20 livres problème te son al seul yo 5 eza 100 livres. En tout cas ndamba pambola bino bandeko balandia émission na biso Dinika Sonja, bo s'abonner massivement. En tout cas, wane zaloko l'offrande bo pe sa biso. Ezaka ba abonnement na bino ba like, na bino ba share, na bino. Nzamba ozanga te ko pambola bino. A travers moussala o biso pe to osala po te communauté pe e pambola manango. En tout cas, na ozanga te ko remercier moi na biso kon na régie. Manase lo mona papa na biso jise. En tout cas, na moussala ki toko bazo sala. Et puis na pamboli bino nyons. En tout cas, to koutani samedi prochain na émission na biso. Ya enike a Sonja. En tout cas, bozanga te na moni boza ke belé. Maman Nancy, Ebenezer. En tout cas, moi na tanga ba kombo. Maman Kumbi boza tellement ebele. Nzambe na nga pambola bino vraiment en tout cas. Nabo kosunga biso na kati emission oyo ya inike a Sonja. Tika nzambe na ngai apambola bino. Tokutani la prochaine samedi. Bye. Nanyango akokani na yo. Nanyango akokani na yo. Nanyango akokani na yo. Yesu yo mokeli na nyoso. Nanyango akokani na yo. Nanyango akokani na yo. Nanyango akokani na yo. Yesu we. Salina ngai nanyango akokani na yo nanyango nanyango akokani na yo nanyango nanyango akokani na yo nanyango akokani na yo Yesu we Sous-titrage Société Radio-Canada.
Dans ses